ongana ye bisaki ori bochoba mono kingaite omoni tata martin nenge na inda kamuno neti ngando neti singale eloko baiko kompande bamona ngai na micho batela tata martin abotaki martin ye wana muntu toka boy mwana na yabara mwasi wana boba waka makamu na iko finga na finga nani na yaina nkana mpona bakoloki martin lokola mundele ndako wana yo moni wakangi foto ndako na ngai yango wana Tunanga mwacho ya munene. Oya ikro ba makambo ya janga ntina. Amoni nda konanga bie. Amoni ya longo nanga bie. Botika yati kakokoto dibala mwana nangai. Bolo bana famili wana mwana nangai ya kobala mwana na bangote wa tata wa mama wa ndeko. Choko na boi na kosanje te. Mwana ngomu na yeto pichi kato pichi kana yemi na komu na yete na bana mpoto wa yali kune bere na yemi chile nguwa kopesa yena mbote te. Bako tulampe mobali na bangote mobali na bangu mobali wana marta utu mpoto na waliaya na ye na wareki na ye bamono ki yete ayye kaka na nengu na ye. Kaya kisasa kutata moni yete kumama ye yete kaka pichi kanga kangi ye nanda kurukula ya ya ina kisi ya ngambela akangi mobali. Boye lutangai mama ya pichika tata ya pichika na yona pichika na kisi ngai na njame mutawota kimwana. Tuwa mwona o ya kulunga. Boya la si. Boya kulikisa mwana binole. Nkisu oyo na makasi nangaya na njambe kopola. Mwana bina kubala mwana nangaite. Ako zonge la mwasi na ye. Mamoyo ya mpoto berisi. Fanda na yo. Oya loba kisi bisa kubengani martia na mpoto. Amona ki. Ngai tatatoko bisa abengana mwana ngai na mpoto na mpoto na ye. Martia ye mwaka yuko beba lele mwana mwasi wana ya kisasa asari ya nkisi. Akomi kukamata telefoni, abenga kaye na mito na mwasi na ye. Bino batata wa mamenda koyali na mobali na yo. Mobali aso laka na makango na ndako na yo, na mito na yo, yoko ningango. Wana kiso yo mwasi ya asraki ye na mpoto, na kongo kisasa, asali martea, dango matako timo uru na ribala na ye. Mwana mwasi wa na ya mpoto, abengani mobali na ye na ndabo te, bolo ngoli ide wana. Wala ngoli ide wana, matana mwasi na ye babuti na ye bana bakobala na, oyo ya mpoto. Mwoyo ya kisasa bakobala na te. Nalo basi koyo, Marita ya zari mwana. Ungulu waka mwama kasa. Unga na bomba kina libumbo, sanza libuwa. Na mwoni pasi kwa na mwana wana. Na ye kubote ina troze di mate, na mwoni pasi, nga nazani mama na ye. Nazako linga koloba mingi te pamba te. Soki nazo loba maya miso so yela ngana mwa. Kasi nazo tala ni nzambi. Nzambi wapesa nga mwana wana. Nzambi wapimisi langa mwana wana. Nzambi wakolisi mwana wana lelo. Azalilo kula tata nangai. Yali boso. Nzambi ye muta kupunde tumba wana. Kabula wana kufika. Ya solo. Martin. To yebi liye pista te, suki pista na yebi yete. Ngana yebi mama Belita. Waboteri nga bangkoku babenga kanga tangu yinzu. Peba tuna mama na bango yoka mkoku na bisha za wapi. Peba kubenga ngana munoko na bango. Marate ngana yebi liye pista te. Na yebi pe lungyanga pista wana na mwana kamukoro wana na yebi yete. Na yebi Belita. Pana senga kinzambi, leni naboti bana ngayi mibali, babala, baulfele, bazangi ba mama. Belita zana mama te, penzamba yuko laki ngana lusamu na ngayi. Marita yuko bala Belita, azangi mama, mama nzamba bengayi, ngana mama na ye, na mama Belita. Nazana mtu msusu te, nazana mwase msusu te, na yemi mtu msusu te, ubele Belita, ungana yibi. Marita, zonga sima, Tika, zonga mutu. Zonga mutu. Ata kisi angoba liyesi yondenge na ndenge, mema kila ma Yesu Kristo, nazoko bere la tango Yesu. Makita na nzoto na yo. Mabe visa, nyosu wana mabe. Zonga sima, tala sima, zonga mutu. Ongana yevi saki yori bochoba mono kinga ite. Omoni tatea martia nenge na inda kama hino neti ngando. Neti siningale. Eloko baiko kompande bamona ngai na micho batela tata martin abotaki martin ye wana muntu toka boy mwana na yabara mwasi wana
Bobo Yakamaka Monaco finger, nothing anan. Nayana canapona, Bakroki Martel, Cola Mundele. Ndakwana yo monu wakangi photo ndako nanga yangoa. Tunanga mwacho ya munene. Oya ikroba makambo ya ngantina. Amoni ndako nanga bie. Amoni elongo nanga bie. Botika yatika kokoto dibala mwana nangai. Bolo bana family wana mwana nangai ya kobala mwana na bangote wa tata wa mama wa ndeko. Toko na boy na kosanje te. Familia Priska. Mwana ngungo muna yete opichi, kato opichi, kana ye mna kwa muna yete, na bana mpoto wa yalikune bele na ye mchiwa nguwa kwa pesa ye na mbote te. Bako tulampe mobali na bangote, mobali na bangu mobali ya wana marta utu mpoto, na waya na ye, na wareki na ye, bamono ki yete ya ye kaka na nengu na ye. Kaya kisasa, kutata moni yete, kumama ye yete, kaka pichi kanga kangi ye na ndakulukula ya ya ina kisi ya ngambela, akangi mobali. Voya lutangai mama ya pitika, tata ya pitika, na yona pitika na kichi, ngai na njame mtawota kimwana. Tuwa mwona o ya kulunga, voya la siri, voya kulikisa mwana binole, nkisi oyo na makasi na ngai na njame kopola, mwana bina kubala mwana na ngai te. Akojonge la mwasi na ye, mamoyo ya mpoto belisi, fanda na yo, voya loba kisi bita kubengani martia na mpoto, amona ki? Ngai tata toko bisa benga na mwana ngai na mpoto na mpoto na ye. Marta ye moka yuko beba lele mwana mwati wana ya kisasa atari ye nkisi. Akwa miko kamata telefoni. Abenga kaye na mito na mwati na ye. Bino wa tata wa mamenda koyai na mubali na yo. Mubali hato laka na makango na ndako na yo. Na mito na yo. Yoko ningango. Wana nkisi oyu mwati oyu atraki ye na mpoto. Na kongo kisasa atari Marta. Dango mata koti mwuru na libala na ye. Mwana mwati wana ya mpoto, abengani mobali na yena ndabo te, bolo ngo lide wana. Bolo ngo lide wana, matana mwati na ye baboti na ye bana bakobala na, oyo ya mpoto. Mwoyo ya kisasa bakobala na te. Nalo basikoyo, marita ya zari mwana. Ungulu waka mwama kasi. Unga na bomba kina libumbo, sanza libuwa. Na mwani pasi pona mwana wana. Na yeko bote ina 3 di matin. Na mwani pasi, nga nazane mama nae. Naza kuli nga loba mingi te pamba te. So ki nazo loba maya miso so yela nga nama. Kasi nazo tala ni nzambi. Nzambi wapesa nga mwana wana. Nzambi wapimisi nga mwana wana. Nzambi wakolisi mwana wana lelo. Azalilo kula tata na ngai. Yali bosu. Nzambi ya muta kupunde tumba wana. Kabula wana kufisa. Ya solo. Martin, to yebili ye pista te. Suki pista na yebi yete. Ngana yebi mama Belita. Waboteli nga bangkoku babenga kanga tangu yinzu. Peba tuna mama na bango yoka mkoku na bisha za wapi. Peba kubenga ngana munoko na bango. Martin nga na yebili ye pista te. Na yebi pe lungyanga pista wana na monaka mkoro wana na yebi yete. Na yebi Belita. Bana senga kinzambi leri na boti bana ngai mibali babala ba ulfele bazangi ba mama Belita zana mama te penza mayo kulaki ngana lusamu na ngai marte yoko bala Belita azangi mama mama nzamba bengai ngana mama na ye na mama Belita nazana mtu mususu te nazana mwasu mususu te na ye mtu mususu te o bele Belita o ngana yebi marte zonga sima Tika. Zonga mutu. O zonga mutu. Ata kisi angoba liyesi yon denge na denge, me makila ma Yesu Kristo, na zoko bere la tango Yesu. Makita na nzoto na yo. Mabe visa nyosu wana mabe. Zonga sima, tala sima, zonga mutu. Ongana Yesu sakiori bochoba mono kinga ite. Omoni tatea martia nenge na indaka mwino neti ngando. Neti siningale. Eloko baiko kompande wa mwana ngai na miso. Batela tata marte abota ki marte ye wana. Muntu tuka boi mwana na yabala mwasi wana. Boba waka makamu na iko finga. Na finga nani? Na yaina nkana mpona abakolo ki marte alokola mundele. Ndako wana yo mwani wakangi foto ndako nangai yangowa. Tunangai mwaso ya munene. Oya ikuroba makamu ya zangantina. Amoni ndako nangai bie.
amani yalongo nangai bien botika yatika kokoto dibala mwana nangai bolo bana family wana mwana nangai akobala mwana na bangote batata wa mama bande kotoko na boy na kosanjete familia priska mwana ngoko na yeto pichi ka to pichi kana yebna ko mona yete na bana mpoto wa yali kune bele na yem tibango akopesa yena mbotete bakotola mpe mobali na bangote mobali na bango mobali wana marta utu mpoto na waliyaya na yena wareki na ye bamono ki yete aye kaka na nengo na ye kaya kisasa kotata moni yete ko mama ye yete kaka pichi kanga kangi yena nda kulukula ya yena kisi ya ngambela akangi mobali Boya lutangai mama ya pitika, tata ya pitika, na yona pitika na kichi, ngai na njame mtawota kimwana. Tuwa mwona o ya kulunga, boya la si, boya kulikisa mwana binole, nkisi oyo na makasi na ngai na njame kopola, mwana bina kubala mwana na ngai te. Akojonge la mwasi na ye, mamoyo ya mpoto belisi, fanda na yo, boya loba kisi bisa kubengani marcia na mpoto, amona ki? Ngai tata toko bisa bengana mwana ngai na mpoto na mpoto na ye. Marta ye moka yuko beba lale mwana mwatu wana ya kisasa asari ya nkisi. Akwa miko kamata telefoni. Abenga kaye na mito na mwasi na ye. Bino wa tata wa mamenda koyali na mobali na yo. Mobali aso laka na makango na nandako na yo. Na mito na yo. Yoko ningango. Wana nkisi oyo mwasi oyo asaraki ye na mpoto. Na kongo kisasa asari Marta. Dango mata koti mwuru na ribala na ye. Mwana mwati wana ya mpoto, abengani mobali na yena ndabo te, bolo ngolide wana. Bolo ngolide wana, matana mwati na ye, babuti na ye banda, bakobala na, oyo ya mpoto. Mwoyo ya kisasa, bakobala na te. Nalo basikoyo, Marita zari mwana. Ungulu waka mwama kasa. Ungana bomba kina libumbo, sanza libuwa. Na mwoni pasi pona mwana wana. Na yeko bote ina 3 di mate. Na mwani pasi, nga nazane mama na ye. Naza kuli nyango loba mingi te pamba te. So ki nazo loba maya miso so yela nga na mwana. Kasi nazo tala ni nzambi. Nzambi wapesa nga mwana wana. Nzambi wapimisila nga mwana wana. Nzambi wakolisi mwana wana lelo. Azalilo kula tata na ngayi. Yali boso. Nzambi ye muta kupunde tumba wana. Kabula wana kisa. Ya solo. Martin, tu yebili ye pista te. Suki pista na yebi ye te. Ngana yebi, mama Belita. Waboteli nga bangkoku, babenga kanga tangu yinzu. Peba tuna mama na bango yoka mkoku, nabisa za wapi. Peba kubenga ngana munoko na bango. Martin, ngana yebili ye pista te. Na yebi pe lungyonga pista wana na mwana kamukoro wana. Na yebi ye te. Na yebi Belita. Bana senga kinzambi leli na boti bana ngai mibali babala balfele bazangi ba mama Belita zana mama te penza moyo kulaki ngana lusamu na ngai Marta yako bala Belita azangi mama mama nzamba bengai ngana mama na ye na mama Belita nazana mtu mususu te nazana mwasi mususu te na ye mtu mususu te ubele Belita ongana yibi Marta zonga sima Tika. Tika. Zonga mutu. O zonga mutu. Ata kisi ango ba liesi yon denge na denge, me makila ma Yesu Kristo, na zoko bere la tango Yesu. Makita na nzoto na yo. Mabe visa nyoso wana mabe. Zonga sima. Tala sima, zonga mutu. Ongana yewi saki yori bochoba mono kinga ite. Omoni tata Marta nenge na indaka mwino neti ngando. Neti siningale. Eloko baiko kompande wamo na ngai na miso. Batela tata Marta abotaki Marta ye wana. Muntu toka boi mwana na yabala mwasi wana. Bobo waka makamu na iko finga. Na finga nani? Na ya ina nkana mpona abakolo ki Marta alokola mundele. Ndako wana yo mwani wakangi foto ndako na ngai yango wana. Tundangai mwaso ya munene. Oya ikro ba makamu ya zanga ntina. Amoni ndako na ngai bie. Amoni ya longo na ngai bie. Botika yatika kokoto dibala mwana nangai. Bolo bana family wana mwana nangai ya kubala mwana na bangote watata wa mama wandeko. Toko na boy na kosanjete. Familia Priska.
Mwana ngumu na yeto pichi kato pichi kana yemi na kumu na yete na ba na mpoto wa yali kune bere na yemi chini nguo kope sa yena mbote te ba kuto rampe mobile na bango te mobile na bango mobile yewa na marta utu mpoto na wa yaya na yena wa reki na yeye ba mono ki yete aye kaka na nengo na yeye kaya kisasa kutata moni yete kumama yeye yete kaka pichi kaga kangi yena nda kurokula ya yena kisi ya ngambela akangi mobile. Voyez le tangaï maman la pisca, tata la pisca, n'a yon la pisca n'a kis, n'a yon la pisca n'a kis, n'a yon la n'a ya kulunga, voya la si, voya kulikisa mwana binole, n'kis oye na makas n'a yon la jambe kopola, mwana bina kopola mwana n'a gaite. Ako jonge la mwasi na ye, maman yo yon poto belis, fanda na yon, voya loba kisi bita kbengani marcia n'a poto, amonaki. Nga tata soko bisa benga na mwana nga na poto na mposa na ye. Marta ye moka yuko beba lale mwana mwati wana ya kisasa asari ya nkisi. Akwa miko kama tatrefoni. Abenga kaye na mito na mwati na ye. Bino wa tata wa mwenda koyali na mubali na yo. Mubali aso laka na makango na nandako na yo. Na mito na yo. Yoko ningango. Wana nkisi oyu mwati oyu asaraki ye na mpoto. Na kongo kisasa asari Marta. Dango mata koti mwuru na ribala na ye. Mwana mwati wana ya mpoto, abengani mubali na yena ndabu te, bolo ngolide wana. Bolo ngolide wana, matana mwati na ye babuti na ye banda bakobala na, oyo ya mpoto. Mwoyo ya kisasa bakobala na te. Nalo basikoyo, Marita ya zari mwana. Ungulu waka mwama kasa. Unga na bomba kina libumbo, sanza libuwa. Na mwani pasi pona mwana wana. Na yeko bote ina 3 di matin. Na mwani pasi, nga nazane mama na ye. Nazaku liyango loba mingi te pamba te. So kina zo loba maya miso zo yela nga na mwa. Kasi nazo tala ni nzambi. Nzambi wapesa nga mwana wana. Nzambi wapimisi nga mwana wana. Nzambi wakolisi mwana wana lelo. Azalilo kula tata na ngayi. Yali boso. Nzambi ye muta kupunde tumba wana. Kabula wana pisa. Ya solo. Martin, tu yebili ye pista te. Suki pista na yebi yete. Ngana yebi, mama Belita. Waboteli nga bangkoku, babenga kanga tangu yinzu. Peba tuna mama na bango yoka mkoku, nabisa za wapi. Peba kubenga ngana munoko na bango. Martin, ngana yebili ye pista te. Na yebi pe lungyanga pista wana na mwana kamukoro wana. Na yebi yete. Na yebi Belita. Wana senga kinzambi, lele na boti bana ngayi mibali, babala, baulfele, bazangi ba mama. Belita zana mama te, pe nzambi yukulaki ngana lusamu na ngayi. Marita yuko bala Belita, azangi mama, mama nzamba benga yi, ngana mama na ye, na mama Belita. Nazana mtu msusu te, nazana mwase msusu te, na yi mtu msusu te, ubele Belita, ungana yibi. Marita, zonga sima, Zonga mutu. Ozonga mutu. Ata kisi angoba liyesi yon denge na denge, me makila ma Yesu Kristo, na zoko bere la tango Yesu. Makita na nzoto na yo. Mabe visa, nyosu wana mabe. Zonga sima, tala sima, zonga mutu.